RDC. Tozali ko remercier bino mingi baye bomesana kolanda émission na biso ya www.zoomelmil.com. Topesi bino mbote mpo ete bozali koporter toujours confiance na émission na bino oyo bomesana kolanda. Lelo tobombeli bino basango oyo bokolanda na mokolo ya lelo. Ebongi na bino ete bozala kaka bisika bovandi, boyoka nini oyo tobombeli bino, mpo ete biso tozali site oyo tozali kozwa ba information na source mpona koinforme bino, mpe tozwaka parti pris ya moto te, mpe tokoyebisa bino bamakambo ndenge ezali koleka na ndenge ya verité. Yango ete tosengi na bino, bino baye bozali koporte confiance na bino na www.zoomelmil.com, bozala kaka bisika bovandi nde na moma oyo bokozwa basango na bino bozali kozela. Bandeko babolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na bino ya www.zoomelmil.com. Bandeko babolingo, lelo tozali na sango moko tokopesa bino ya oyo etali biso ba diaspora a na mokili mwa poto. Bandeko babolingo, lelo tokolobela likambo oyo ya feti ya le 30 juin ndenge elekaki. Bino nyonso bomonaki ndenge feti wana elekaki avec succès. Moto nyonso azalaki na esengo kotala mpe na bilili na nzela ya Kongo kuna ndenge makambo nyonso elekaki na ndenge ya esengo. Kokende na France, bato basepeli na esengo. Belgique, bato basepeli na ndenge ya esengo. Na Suisse, bato basepeli na ndenge ya esengo. Na Allemagne, bato basepeli na ndenge ya esengo. Nouvelle-Zélande, bato basepeli na ndenge ya esengo. Australie même, basepeli na ndenge ya esengo. Partout bato basepeli na ndenge ya esengo. Mais tokomi na Angleterre, kaka nde mwa ba nungunungu ezalaki kati na bato oyo bazali banguna ya peuple congolais, oyo bazali kose prétendre ke bango nde balingi peuple congolais, mais bango nde bazali bavrai nguna, banguna ya bapeuple congolais. Basi kosala bainfluence mpona koyebisa bato ete bobomba biloko na ndako, bobomba biloko na ndako, boyebisa na bandeko na bino oyo bazali na Kongo basomba basaki ya loso, basaki ya fufu mpe basaki bamasango batia na bandako, po ete ekala te mokolo ya le 30 kuna na Kongo ekobeta mpe tozali kolibere Kongo. Bandeko babolingo, mawa mpe mpasi na motema. Bandeko mosusu mpe bazalaki ignorant, babengi bandeko na bango: "Mama, natindi 100 livre, bosomba basaki ya loso, babiloko ebele ebele, po ete awa bacombattant balobi ete kuna makambo ekobaluka." Mpe bandeko bazalaki na kobanga, bandeko na bango mosusu basalisali baprovision. Le 30 juin ye koleka, eloko ya malonga emonani te. Bandeko babolingo, mawa ezali, mawa mpe pasi. Kotambola na lokuta, kolobaloba kaka bamakambo ezali ya solo te mpona koinfluencer peuple, mpona kointimider peuple. Bandeko babolingo, merci mingi topesi na bandeko oyo bazalaki na kati na lisanga ya bacombattant. Mingi babimi na bango po ete bamoni ete lokuta eleki, mpe mingi bazwi contact na biso, bakomi kobengabenga biso mpe kosola na biso, kotindela biso bamessage. Topesi bino merci, merci, merci mpe na basecret mingi oyo ozali kotindela biso na oyo ebandaki koleka katikati na bino ntango bozalaki na lisanga, mpe boye koyebisa biso ete na nyonso to bamakambo mingi ezali ya lokuta mpe bamontage ya bamakambo ebele bozalaki kosala. Merci mingi mpona bavérité bopesi biso. Bandeko babolingo, tokolakisa bino ete bato oyo bazali kosala bamakambo to kolobaloba bamakambo bazali bato moko mingi bazali baignorant, mpe mingi bazali mpe na respect te. Baza na respect te, ezala même devant presse, ezala même devant caméra na bato oyo bazali kolanda bango. Soki tolobi baza na respect te, mpona nini respect ezali te? Na ndenge ete bino bato bosali marche, bokomi na liboso ya ambassade. Na ambassade bino bokendeki, bolobi ke bokendeki mpo bokende kodépose plainte na bino to baargument na bino bopesaki mpona oyo etali fête ya le 30 juin. Mais bandeko babolingo, bomemi bana na bino, bana bazali na 3 ans, 4 ans, bana mike ebele ebele. Bokomi kuna, bandeko olie basala makambo na ndenge ya kolakisa ke bazali baadulte, balakisi ete bazali mpenza bana mike, baenfantin, mpe basali bosoni mpo na mboka Kongo. Bakomi kuna, balongoli babilamba, bango nyonso bakobina-bina, bamisusu na bapoils na bango, bapoils oyo se zikazika, ekoma bamisusu ya ekoma même chocolat, bapoils ya mabe. Oyebi bapoils oyo ezalaka ke oyo ezalaka bapoils oyo ya kele wana. Donc bakitiki yango na libanda, bazobina, batata minene. Bongo bandeko, boyebisa biso éducation nini oyo batata oyo ya minene baza kosala mpo lobi lobi baloba ete bango nde bakokamba Kongo na babozoba ya boye? Bandeko, oyo biso olobaka likambo pamba te, mais botala, botala bozoba ya bapapa oyo. Bomona ndenge bango batikaki nzoto nyonso to libanda na signe ya sans respect vis-à-vis ya mokili mobimba, na bapoils. Bamosusu baza na ba 4 poils, bamosusu ba 5 poils, bamosusu bapoils ezika, bamosusu bapoils moko ya saleté, bamosusu bapoils oyo basi balingaka ata kotala na miso te. Osoki mwasi atali yango kaka mbala moko, mwasi ya sili te, epesi ekanda. Bapoils ya ndenge wana nde babimaki nango na liboso mpona koganga. Bandeko, tozali koloba pamba te, biso tolobaka avec bapreuve. Ale, botala na babilili, bomona bato bazali kobina torse nu mpe na bapoils na bango ya mabe, bapoils ya chocolat ezikazika, oyo ya saleté, oyo bapoils oyo ya bato oyo bakoki même pas kolakisa yango liboso ya mokili. Na banzi bato mosusu, ntango bamonaki yango, mingi bayokaki nausée. Bolanda yango na bilili. Christian Yudas et Christophe et Mas. Voilà, c'est ça. Eza kitoko, tokolonga kimia, tokolonga, tokolonga tokolonga mboka na biso, tokorécupérer. 7 million people died in Congo. Silence genocide. Silence genocide. Silence genocide. What happened in Congo? If you look at in the TV, you look at in the magazine, BBC never talk. You can BBC confirm. never talk about it. BBC Why never BBC talk about doesn't it. stop the genocide in Congo? Why? Why they don't talk about the genocide in Congo? More than 7 million people that died in Congo. Obama Why? silence. Why? Because it was a plan created by them. Bandeko babolingo, bino moko boyuki kolanda sikoyo ndenge bomoni batata minene batiki tolo polele, ndenge bauti kobina na mokili kutu eseki bango. Bomoni, ezali mawa, ezali mawa mingi, bandeko. Tosoki kaka wana te, bayebisaki lisusu, balobi ete bandeko basomba basaki ya fufu, banini, batia na ndako. Bandeko baza na bandeko ya Kinshasa, babenga bandeko na bango na Congo po ete batia basaki ya fufu na ndako, po ete babomba babiloko, basala baprovision, po ete le 30 juin lokito ekobeta mpe bakobotola mboka Kongo. Bandeko, kokamwa, ezalaki lise, ezalaki makambo ya koseka mpenza. Place babimaki mpenza batintin, bavrai tintin oyo babengi bango batournesol, bango wana nde oyo makambo basalaki koyebisa bato basala baprovision. Bato oyo batiaki bambongo na bango na baréserve mingi na Angleterre babangi, batindi babongo na Congo. Bamosusu babengi mama ndenge ezali wana, sala tu, soma basaki ya fufu, soma basaki ya masangu, po ete kala te, ndenge ezali wana, lokito ekolela le 30. Deja basi bayebisi biso awa kuna na Congo, lokito ekolela mpe makambo ekobongwana, baza kozwa mboka. Ah, bapeuple congolais bovanda Angleterre, ignorance. Bolanda exemple ya baninga bapesi bango mokongo, bakimi. Bandeko, biso tolobaka pamba te. Bolanda bino moko ndenge bayebisaki bato basomba basaki ya fufu, basomba basaki ya loso, po ete babomba, kala te ekobongwana. Tolanda.